balobi, abonnez-vous massivement. Kin Elengi TV, Yangonde Makam. Kin Elengi TV. Vous allez faire le présentateur de l'émission, ça s'attire là, il y a un beau garçon. Yannick Wenge, Yonde Makam. Allez, joye, kangaye, finaye, ngurutaye, joye, okata satana masa samba kata kata bao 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 na se ya limpombe. Voilà, juste un message. Tout balinga Range Rover, la taille avantageuse. Bon, continuez à s'abonner massivement sur Kin Elengi TV chez mon boss Yannick Wenge. Ba vie nanga de Paris Obama de Cape Town Kiki Kaembe donc alobi Emeka Pongo le Range Rover. Ba tout ba sapota ngai bo landanga vraiment sur Kin Elengi TV. Merci beaucoup, mesdames, demoiselles et messieurs, amis fidèles téléspectateurs de la 3 fois W.Kin Elengi Télévision. Merci pour votre fidélité. Vous êtes nombreux partout en train de nous suivre à travers cette émission. Star Alain, présentée par le vote Yannick Wenge, Moto Atona Kibonzambe, Nzambe Abapandisa Wamboga, mesdames, demoiselles et messieurs. Merci beaucoup à Samuel Tabiala, Babi Grand Jésus, Samuel Tabiala, pourquoi pas, na Karambongo, Babi Mandanga, Karambongo. Passer à Ilolo Karambongo, mais pourquoi pas Hervé Kimbadi. Merci beaucoup à tout le monde. Merci beaucoup à FCC Minikou. Merci beaucoup. Vraiment, vous avez branché Botarabiso, mesdames, demoiselles et messieurs. À travers cette émission, on va parler sur Marabiso Randé Tolobelara. C'est-à-dire Tolobelara. Marabara musicien, artiste et musicien Nabiso, oh, bah, ça la fierté. Il y a musique Nabiso, mesdames, demoiselles et messieurs. On va parler sur Mi Ange Mi Démon, Tokos 2, où il a fallu Ipupa, Ezobima déjà. C'est pour bientôt, dans les 18 déjà. Bazo Boaka, Balbom, Banmi Balé. Donc, vraiment, il y a Koinda, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Naniango, a robé ta musique qui toko. Le 18, wana, parce que tout le monde qui héritier Watanabe, a qui joue ya ye et Kobima. Le 18, tout le monde a fallu, mais héritier Watanabe, Mtabanda qui, non? Le 18, mi-ange, c'est-à-dire mi-Jésus, mi-Ndoki, Obima, mi-héritier, ou héritier Watanabe, dans Tokos, il y a Fali Poupa, donc mi-ange, mi-démon, contre Tokos B, il y a Fali Poupa, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, ils ont bima, on va aller bazo boaka en décembre, c'est-à-dire le 18, on va aller bazo boaka n'engeza. La mission, tu dois rapporter tout ça, l'analyse, tu dois rapporter tout finger, tu dois rapporter, tu dois rapporter contre, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, tu dois rapporter tout, mais un peu que le banane musique, c'est que les lorsque qui héritier Watanabe, au deuxième album n'a bêta. Donc déjà héritier Watanabe. Tant qu'un artiste musicien, je promettre que non, selon l'invité, c'est la rage qui est bien parce que Abetaki retirada, et Yokana retirada des quotas partout, retirada des bétama banzem jusqu'aujourd'hui, la bar, la mis tout kabatu, retirada des bétama kaka, de mon fali poupa, abanda ko beta et ratate. Et sa fierté na biso, mesdames, mesdemoiselles, il y a on est au lingara. Vous comprenez? Donc, Lelo, na minute ba congolais tout aux zela qui est héritier Watanabe abwaka moi loko Fali Poupa abwaka moi loko. Il y a sans polémique, il y a sans commentaire, il y a sans eloko kuta mabete parce que le tout le monde a musique dans cette place et zalaki et sous place wanate to perdre en pourquoi ba polémique inutile ba polémique ezangatina ba ko chrétienner ezangatina mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Or aujourd'hui nous sommes d'accord, nous sommes dans la joie parfois comme on a artiste Nabiso héritier Watanabe a betimi de ange mi de moi ici parce que ngai na quand même na zuma chance oyo ka ngoma muke na sentir que no wale robetama déjà bilan sa boaki na bige générique robetama et sa fierté à Weranson fierté bato balingara musique ba melomano balingara musique héritier a fallu pour pas dikapo ya merveille peut ki mo bilo amike mike sentir que non to respect beti. Yon biloko to linga to lingi na biso su ba polémique te nga na ye na ngaka contre ba polémique ya buzoba kaya leki oyo kaya beta te ngo ba osa la fierté musique na biso héritier Watanabe osa la fierté musique na biso fali pour pas dikapo la merveille sa fierté musique na biso alors faut ko féliciter bango ezate ka soka zate to mo ka banze mo fali azaki boy o héritier azaki boy mais tango ma za envie to lobela bango te alors nako banda to banda ya to lobela bango pe. Et ça la bien, on est au linga. Samuel Tabia la grand Jésus. Na peso mboto za ba séjour na Kinshasa et je le gama ki toko. Ndambonga solo. Mandanga Karambongo.
passer lolo après sur le sous mbote. Le 18 oyo nani akubwaka liboso nani akubwaka na sima. Parce que bango mbale ba date moko le 18. Fali Poupa héritier Watanabe. Na comparer bango te parce que Fali Poupa abana moi carrière na ye moko personnel abana moi avant. Fali Poupa après ça ba jeune belé o bazala ba orchestre ba jappé force ya osala ba orchestre na bango. To ko ignorer été. Fali Poupa après ça ba jeune courage ayala ba style o ba jeune balata ba fashion ba sentir ba gaillard ba singer ba fashion grâce à Fali to ko ignorer été. Mais héritier Watanabe d'époque na épée ayena moi eloro moko boy. Après si ba jeune peu moi courage parce que bato belé bakanisa que non héritier Watanabe soka ki ko beta musique ne simba te fara da pawera kutubo boya zakabo. Mais à la qui de quoi ça capable à beti retirada simbi retirada yokani lelo mi ange mi de bon je crois que tu na pretoria et tu na captain pardon merci déjà merci na Youssouf Pourada les bourgeois de la ville pourquoi pas na président Priscilla Baekula pourquoi pas encore na Yannick Ouata balobi maître Jaguar Likofi Ngombe maman Mujinga na kaza captain on a pesi bino mbote kala mingi peut-être oza suwana pour na sortie officielle il y a mi ange mi demo Yannick Wenge déjà na kozala na captain ka ndenge ezala pour na musala na biso tolingande boye bo beta musique kitoko et pesa biso fier libanda parce que biso to libanda mboka lokola makamba politique nazo pe bongi ba mariage ba FCC ba cache kabwani esa biso langi wapi libanda eza mboka na biso tant bo beta pe musique biso sa biso pe courage tout ça la mission tout solo là tout ba mbebele. Mesdames, demoiselles et messieurs, biso lelo biso musique na biso ezo beta bata mboka miso ba beta ngo sala biso fier to musique e beta ya congolais ezo beta place mo bomo non ba zimbabwéen ba Nigeria ba beta musique ça la biso fier. Alors ceux qui ba musicien so ça ba mama photo to encourager bango ya wolo to check c'était to boy ba biloko ba polémique ezangati na ko manka ka mikolo ya pampa batolinga ngo susté to beta ne musique beta libanda ezate musique muke na télévision mo lobe belé ko manquer bato ba ndenge tout to a pour ça la ngote lelo gaz mawete félicitations na yo o sala musala kitoko gaz mawete na yebi ko bana carrière kala ya ba makolo bani mais lelo ndamba sungi o sala boulot la kitoko continue boulot la ndenga bien innocent balube inosbi malgré moi qui impolitesse mais o sala couple non kitoko et ça la biso fier o wapi biso libanda to yoka la musique biso libanda to yoka batma so beta musique na bino nani congolais tant mon pe congolais ça le bien donc on est pour ça. Mesdames, demoiselles et messieurs, tout ça pour ça musique na biso lelo et mata tout ça pour ça musique na biso lelo et kende liboso tout ça pour ça la musicien na biso ba beta musique kitoko o biso to lingara. Mesdames, demoiselles et messieurs, y a on est pour ça. Le 18 tu vois bon tongo tout le monde qui héritier watala ba boaki mi ange mi démon kitoko tout le monde peut Fali Poupa dikapu ya beti ya boaki pelo on a pe kitoko ya ngwana sans polémique. Biso tout ba congolais biso tout ça fier ya biso ba congolais. C'est vous le linga. Mesdames, demoiselles et messieurs, na félicité Fali Poupa déjà ton moi jaloux c'est bon héritier watana BP désolé c'est bon surtout les années 18 ça comparaison parce que bino balé pour les jours wana ça ngati na pour les bino o bot héritier bimisa les 18 fallait bimisa les 18 bino mo bo biti na bochaki jour wana que le 18 décembre 2020 vous avez bimisa album na bino. Alors biso za pour encourager bino biso za pour ko chabino maboko courage o beta musique parce que total faut faire face na libanda ya mboka nde musique mso kalezaki